Grand frère, Suprême Loba. En fait, Exaucé, merci non pour répondre à l'invitation d'envoyer. L'invitation est allée à fête. Ce qui me dérange, nazoyeba su te nasala nini mpo motema esuki. Nde Saint-Esprit. Tu sais, naza moto. Bongo na commission nzete. Exaucé, ngai nde nabengi yo tosolola. Bongo abi tobeta bale. Mais yoka nga nanu, yoka wana répondre nga boye te, yo faut yoka ngai. Nafandeli matoi to na détaché na tika na ndako matoi na ngai yango natamboli na ngo ti. Donc na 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 faki na naluka moto oyo peut-être akoki comprendre nga, nabengi yo mpo nayebi ke naka na confiance na yo, mais veut dire tobenga bootangisa nga fona comprendre ezalaki nde leçon. Exaucé. Olobi nini? En fait, tout court na explique likambo oyo nga nabengeli yo awa. Tout court susu. Ndeko na mwasi tout ce dernier temps na comprendre ye te. Akomi insolente makasi. Kasi kaka ba réponse topesa na mokili boye moto abandi yango. Tu sais. Donc yo mokotela no ye. Ona okoti na porte, na fongola ya porte. Amikati boye bato. Donc ti makambo oyo akomi kosala nde na nini explique yo, donc na obimaka moto mabe to ndenge nini? Asali nini? Abomi moto ya famille no nini? Oyo ngo graphisme. Dernièrement auti ozonga na nga na 23h awa. Kasi ezaka heure. Journée mpe na esilaki. Mwasi, mwasi ya libala kozonga 23h. Oh, eza heure. Mabe soki 0 heure wana ekomi jour Mais akendaki wapi? Wapi? Fête oyo babengi ya Priske oyo ngai namoni invitation te, oyo namoni ata place nayebi te soki wapi, mpe azo expliquer ngai akendaki fête sans me dire, sans me prévenir. Oyebi ozonga kaka moto ti. Moto bakoyebisa makambo nyonso eza Nzambe. Ami fidèle ezalaka kaka Nzambe ti. Tu, donc okomi okota no na part ya ndeko na yo comment? Te, naza katikati na part nde ndeni moto aza te, tozoswana na part na okotele. En fait, tozoswana yo, mais soki oza mwa, nayebi koza mwa mobali, mais meko comprendre ngai mpasi oyo nazoyoka. Te, nao comprendre so ma nao comprendre te, bange batikaka na chaîne pp. Donc nao te mima nao comprendre. Donc dossier nayebi ke un jour okoma mpe na na baplace oyo ngai nakoma, oza mobali okota mpe mwasi na ndako, ntango bona omona babétise mosusu, ocomprendre mpasi oyo ngai nayoka. Te, eza nango bétise te. Omona so nasupporte nino toza mpo nalinga ndeko no. Soki ezalaki boye te ke nalingaka ye, waya j'allais le virer dans ma maison. Okobengani mpa biso tovala tolala na fulu to na toilette, aza na ndako musi mpe batumba te. Tout à fait, oza noka na part ndeko na yo. Te, part te, maloba ozoloba yango nde eza baréponse nanga. Soki oyebaki ke maloba nanga ezalaka Gillette, mais elingi obengisanga te. Oyebi nga lelo te, oyebi nga longtemps. Ntango tobengisi nga, soki oza na mposa maloba nanga mpe ok. Eh. Exaucé, yo nde moto orépondre nga boye? Omoni statut pembeni. Bon, en fait, namoni inutile mpe ya kozwa temps mingi ya kosonga nango parce que namoni tose comprendre te. Oh. C'est bon, en fait, nazoyela transport. Te. Ozonga na yo. Ti ntango nayeba otindeli nga transport na telefone, otindeli nga message ya pamba te. Peut-être na suka nde natangaki te mpo charge esilaki te, mais nga nayokaki kaka yaka lobi ndenge mamba transport te. Donc te, nayebo oyebisi yanga kaka yaka lobi tosola makambo ya yaya na yo, mais oyebisi yanga te mamba transport. Donc ntango okata koloba nga mpe na nsima nzela mama moko akokende. Donc là, tu me réponds. Yo ngai nazo lisusu baquestion.